kimbela. Tata simo ya ni wavuva betu sitwa kimba. Silulu zama simetu silungane. Muyelu selemi. Itunga mene. Makana ezindinga. Simetu mokami.
batate ba mama kilambote ke tora abue tukolele tuteze le fiuti na komba tata mwana pe tata moli mosa oyo balobi na biso ya mole to osaela tongo ya lelo toza na tsintsali batata na bamama mpona majote oyo etikali toyebi esika tozosala misala na biso tobosala te ndenge tozotinda misala makambo ezali ndenge papa kuluto alobaki ete tokoseka tokoseka bino tokoseka te koseka na biso kuna koye kosala nini onda omuntu akosala misango soki epasi donk ekozala makasi bon ntenge tozokoloba etikali moke kamo nyonso baloba na biso bateya na biso baloba ke kosepele kozala ekomi pembeni baza kozala kaka biso nde tobongisa toyokanie bon bato de peshe bamama ile moko eza pembeni ya gabon komi esika wana soki balongwe wana peut-être pointe noire kabinda bakote epa na biso ndenge bozoloba majute bazelaki majute na ile wana batiaki yango tikali soki bakomi na mwanda misala edemare tokopesa bino tokopesa te tokangamaka na likambo wana ya majute toyokani ya mingi ezali te kolwa yenga bolandaki maloba ya papa fumalongo na pokwa soki mwaye ezali ekozala tokotya nyonso mpo misala oyo ye atindaki ya kolo na kobokola makambo alobaki eza makasi tonegligé te nga na telemeli place wana tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata mweli mosante amen. Que me